mokili mobimba banazi losako na bino etinda ya niei batindaka moto te isongolo nayeli bino lisolo ya fondation joren fondation joren ya ye moko honorable john mboyo père des orphelins papa ya bana bitike bana bitike nyonso ya mokili ya congo partout motema malamu ozalaka nango dio moko john mboyo yango toyei koyebisa na mokili mobimba troisième édition ya fondation joren ekosala activité na juillet yaya ozalaka na mbongo okabelaka bato osombelaka bato masanga bilamba bato oyo okabela baza mitema mabe mpo bawanganaka oyo bandimako te lona na bana oyo bazangi eloko ya kolia bana bazangi eloko ya komela oza na mbongo na oyo yaya yaka kosoutenir fondation john ren ya ye moko honorable john mboyo papa ya bana bitike yango nabengi Mimi Boketshu Obama yaya ya ko soutenir fondation nabengi Thierry Boketshu ya ko soutenir fondation nabengi Bike Mpela mama Bike Mpela yaka ko soutenir pe fondation losako na yo bala mobali lokola John Mboyo oyo kelengi ya mokili ye isongolo mobali ya mongo aleki tabaseta na elenge eza nde yo John Mboyo bisous bye isongolo.